Général ozosala mosala te. Il y a des criminels tuerie à bout portant surtout na ville ya Kinshasa tomoni corps moko sans vie koto ya mama yemo un moto ya motocycliste babeti ye 3 balles kasongo topesi yo 48 heures baroulage bapolicier bazo torture tracasserie en désordre. Kabila à 2001 na bibi 2001 asignaki accord moko na James Kabarebe les policiers rwandais bafutama na mbongo ya peuple congolais. Dede Paul Kagame azwaka salaire par mois na bitelobi par mois 50 000 dollars américains. En face, il y a aéroport international ya Ndjili. En face nango ezali ki kibomango. Manduki wana eutaki mbanza ngungu, bameki yango, batia yango mafuta, batia yango vilebrequin. Ntango ebeti epesi agitation debandade na ngambu ya GLM e ngambu ya Kabila e ngambu ya Papa Tito Luaka Ningile Kame UDPS viva bawa ntango ebeti déjà général major papa Richard Léon Kasongo appelé peuple au calme ebeti lobi ezali réponse soko omeki bor yango wana ekosala événement insécurité grandissante insécurité grandissante kasongo wa kasongo général ozosala mosala te ozosala mosala te kasongo ya des criminels tuerie à bout portant surtout na ville ya Kinshasa tomoni corps moko sans vie koto ya mama yemo un moto ya motocycliste babeti ye 3 balles kasongo topesi yo 48 heures baroulage bapolicier bazo torture tracasserie en désordre kasongo bima na nzela sala mosala mosala soki osali te okomona biso ine ine na bureau ya kasongo e papa mobilisez-vous et prenez vos charge et surtout gouverneur fabriqué Gentiny Ngobila ozosala mosala te Ngobila osala mosala te chaque jour bandeko bamama batata baleki bacamarade bazofuta 300 francs congolais ya salubrité mais zandu etondi na boso bosoto oye awa na bokasa fule baby mais tout ça mpo na kosalir image ya chef de l'état en plus yo yo ngobila ngobila lobi babengani ya biso bana ngobila attention mboka oyo eza mboka ya ngobila te eza mboka ya peuple congo comment ke ngobila yumbi maidombe bientôt oza comment ke ngobila atie na frais Frère Ngobila ebimi. Il est plein suivant. Lobi, mon frère, tosangana comme un seul homme. Comme un seul homme. Pas de tribalisme tous derrière avec force. La chef de l'État. IDPS viva. Comment que Ngobila akaboli bana tout lobi likolo bapesi bana ba 2000 francs bafuta 2000 francs siko mbongo wana ezokende na compte. Ya Ngobila individu udps viva, combattant, combattante. L'air est grave, mais l'air aso asonné. Mbongo ya bacélébrité ezokɔta na kesi ya leta te, ezokɔta na bakesi ya baindividu. Nasengi na intérieur, Kakonde Gilbert, il faut vraiment asanctionner Ngobila parce que aza na laisser aller moko ya buzoba, foule en désordre. Bima awa na Bokasa awa, kende na télécole. Télécole na 2016 ezalaka bobeto, mais télécole ebebi solo moko ya koloba te. Udps viva! Nayebi sikoyo na dossier ya Olive Lembe, président angolaise à l'époque, Kabila président. Bloc pétrolier, nalobi bien, bloc pétrolier tondo partage yango Angola na RDC. Bloc pétrolier na compte ya Congo, recette tout, recette tout ebende kokota na compte ya ex. Udps viva! Ebende kokota na compte ya mwasi ya Kabila à l'époque, mbongo tu wana. Donc recette ya bloc pétrolier partagé Angola, RDC, sikoyo na compte ya Congo ezokɔta na compte ya Olive Lembe. Information ebimi, bauti konommer président angolais Joao Lorenzo, abotoli Sassou bokonzi. Lorenzo mutu apese oyo ake na imposition parce que Fatshi aza déjà nouveau président Yango africain. Acclamez pour Fatshi, acclamez pour Fatshi. Sassou Nguesso asali 3 ans na siège, 3 ans, de 2017 2020, 3 ans président angolais, parce que Angola azongi na Afrique sa centrale, bapesi ye président ya siège, ekomi dirigé na président angolais pour 2 ans ya mandat, 2 ans ya mandat. Sikoyo lobi président angolais yaya naloba, naloba, azo sensibiliser tout le pays Afrique centrale bazala derrière chef de de l'État. Sikoyo bientôt, flash, flash urgent, Fatshi fertiliser pour fertiliser la population congolaise. Union sacrée viva! Viva! État de droit viva! Viva! Chef de l'État akoloba bientôt, message très attendu na monde mobi mobimba. Balobi message wana akozwa badécision ya makasi. Eloba te bato ya Équateur, Lisala, Gemena, Mbandaka, Kisangani, Gbadolite, moko mikawa azokamula ntango mokonzi ya mboka azoloba. Oyo kaka akotia fioto ye mbuma moko na tolo moko mopa. Udps viva! Baozela ye kala mingi te. Ancien secrétaire général ya ONU na nkombo ya Rad Hussein, aza ancien, azwa a pourquoi? Mpona koinstaller, mise en place tribunal international pour le corps le Congo. Alobi si rapport de mapping, il y a beaucoup de kabilistes basali bacrime en désordre. Esili te, nazokoma bientôt. Kanyama, bientôt Kanyama akozala arrêté. Bazongisi dossier, bandi dossier ya 2011, ya 2011, le 26 novembre, 11e mois 2011. Biso tout peuple congolais tokendaki kozwa papa Etienne na campagne électorale. Mon frère, ça fait mal na aéroport ya Ndjili. Kanyama e Kanambe Kazemerembe apesa mot d'ordre ezoe Kanambe baboma congolais kobanda 7e miri, 16e miri ntina Ndjili. Bana mura batira biso abupo. Sikoyo dossier efongwami. Nga kutu nakata bana wana, mwana ngai liboso abotami moke, ngabi te, nazali missionnaire ya Nzambe. Je vous assure, faut discours ya Fatshi ezokabola bitu bitumba. Kobanga te, kobanga te yo. Bernabe Bill Karubi. Karubi omeli masanga ya barwandais olangwe. Bill Karubi, peuple congolais aza yuma te, azali yanke plus que ya yanke. Yo nde okotangisa makila ya barwandais awa te, oyo ezali terre de nos ancêtres pour sauver terre général. Bernabe Bill Karubi, oza na ba crime oyo osali awa na kati ya RD RDC, okobima te parce que Kanambe akozanga na moyen ya kosomba lagone atia na makolo parce que ouragan UDPS viva viva. Balobi bien bientôt, balobi meeting, meeting de Flaviel, meeting ya merci, eza meeting ya mai. Marie Tumba Nzeza akendaka Burundi, oyebi Burundi, asolaka na Ndaye Chimie Evariste, les Maris autour ya lac Kivu. Balobi dans 3 jours, 5 jours bokomona meeting ya lac Kivu, bateau congolaise et bateau burundaise, parce que président burundais aponaki na ye défense et sécurité. Sikoyo les Américains déjà au bord du fleuve Congo, moto akobima te parce que lobi Kabila ayambaki vice-président, ancien vice-président ya Kenya, ayaki apesi ye message. Toyebisi tous les présidents ya Afrique oyo baza ba grand ba dictateur, to rejeter dialogue eza te. Bango tu babomi mboka elongo na Kanambe Kase, bobanga te, botelemela parce que le roi Salomon, secrétaire général na biso ya UDPS na kombo ya Augustin Kabuya, AK 47 ezali arme moko sophistiqué ya baris. Ntango abeti sele ya la Gaule, mais livré, mais sele ya la Gaule aza rwandais, congolais te, sele ya la Gaule rwandais. Augustin Kabuya aza na 3 ya koloba bongo te, plus de 5 millions de combattants bango tout na nsima ya Augustin Kabuya. Osimbi Augustin Kabuya, osimbi ide UDPS et maître nageur Jean-Marc Kabundi a 520 giga, ye nde patron ya accord, abomi yango abuo accord abuo mpo na kokende na kosukisa mwana mama. Mwana mama, mais mwana mama ekiti pourquoi? Mwana mama, mwana mama, mambu maso, mambu maso ebele na Kikongo na makambo eba bakoyoka eloko. Insécurité grandissante, bawuti koboma un cambiste de monnaie na territoire ya Masisi na 19h45 lundi. Ekamwisi biso na nsima na yango Monesco, na nsima na yango RVA, mais babomi changer de monnaie. Tout ça ba rwandais mpona kodétruire la RD RDC. Ntango mokonzi mboka koloba na obeta sete na yango, esika ozali telema lokola mobali ya libinza mpona kosukisa Kabila. C'était tort, démon, tort, plus que démon, plus que démon. Mpona kosukisa Kabila a 2001, na bibi 2001 asignaki accord moko na James Kabarebe te rwandais, les policiers rwandais bafutama na mbongo ya peuple congolais. Dede Paul Kagame azwaka salaire par mois, na bitelobi par mois 50 000 dollars américains ya bacongolais. James Kabarebe 25 000 dollars américains par mois. Sikobeta 2001 na 2020, combien oyo ebimi na mbongo ya peuple congolais? Oyo nayesi bino mpe pesa bino kanda, bomona ke mutu oyo aye kodétruire peuple congolais. Esika ozali, bolemba te, discours bientôt, flash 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 flash. Kabila azali awa, ezowe Kabila bakobima te, bakopase na justice. Vital Kamerhe. Kamere azobela te. Kamere azobela te. Jekoko Mulumba, Jekoko Mulumba, Frank Diongo, Diomi Ndongala, Edi Kapen, Jacques Muyambo, kutu eh, Jekoko asele makila, asuba makila mais abima te. Kamere lokuta na yo okobima te. Kamere a supporté 20 ans de prison en vie. Landela tout le mouvement. Soki kaka tomoni ambulance eke roko kale yango ofongoli tra otala lwaka ningile una nani. Mais tout ça ntango lobi baconvoke Amida Chati Luaka Ningile Niking na palais de la justice, cour d'appel Gombe Kinshasa, dossier pénal nde epesi mobali vertige. Kamere moyibi monene, ntango azongisi mboka desordre so de mouta. Mais tout ça, c'est Kamere Luaka Ningile obunge. Kamere akobima te, akovanda awa 20 ans. Toa na mama yemo, toa na cinquantenaire, toa na kilinga kalema, akobima te. Wana ezali baje, ezali crise moko intellectuelle. Akobima te, ezali crise ya lokuta. Azali bien, alingi nde akima, akima, akokima. Merci vraiment, lobi 3e 15 kolo vraiment. Kamera yo okima te, toza no awa. Ndumba ya Amida wana kosamba. Merci vraiment na tout oyo baosunga biso les diaspora congolaise vraiment, biscas vraiment. Merci vraiment, Nzambe vraiment bino santé vraiment ezala bien vraiment. Boyoka te, biyokayoka, il y a pas des accords entre Kabila et Fatshi, eza te. Ezalaki discussion comment pour assurer sécurité, mais ye a précipité, azali pour Rwandais pour détruire la RDC. Nasengi na Congolais tout, union fait la force pour sauver intérêt général. Bravo la papa Fatshi, la lumière béton solution historique pour sauver intérêt général. Bapangi na muno bazundu Masimanimba Idiofa Kikwiti, bolingo vraiment na mitema vraiment. Nabosani te na Bakongo Bakongo Boma, Matadi, Mwanda, Kipese, Kasangulu, Banzangumu vraiment. En tout cas vraiment na nsima vraiment Kisantu, Mwanda, Matadi vraiment autour ya papa na biso Fatshi. Mboka pas de tribalisme kuna na niveau ya Équateur ya losako vraiment bandeko na ngai bajende. Nabosani te na Lisala, Mbandaka, Autorité, Kisangani, Sid Ubangi autour ya mboka na biso vraiment la paix, sécurité, bientôt la développement historique. Nakei na koto ya o Katanga, bandeko na ngai ya o Katanga, Lubumbashi, Matipisha, Kasumbalesa. Nabosani te quartier ya Golf, Kolezi, Loloma, Monono, ozali ebele vraiment. En tout cas jambo vraiment province vraiment tout vraiment. Merci vraiment bana batatu, bana bamamu Betwabu na Kasai, Libomba, Libaya, Katoka 1 et 2 et 3, commune ya Ndesha, commune ya Nganza, Ngandashika, Kabeya, Kamwanga, Dibomba, Libaya, Chikapa, Sumbula. En tout cas vraiment autour nabosani te bandeko na ngai oyo ya Ndesha. En tout cas vraiment union fait la force vraiment. Tokosauve pays oyo, tokolemba te, tokodénoncer les anti-valeurs oyo bapie biso mboka en désordre. Kasongo vraiment otravaille te, laisser aller, tracasserie en désordre, roulage koto va créer embouteillage na ndenge encore apesi Ngobila. Oza na problème sérieux, c'est massacre ya Yumbi, parce que bientôt vous allez arrêter ça vite fait, parce qu'il y a des morts, des morts en 2018 avant élection, ezalaki 16 ou 17, eza na awa de 925 morts bakufa na Yumbi, Mai Ndombe. En tout cas vraiment Ngobila, topesi yo 48 heures elongola vraiment fulu oyo bebisi bana na kati ya awa. Dede longola frère Ngobila, elongola na école bana batanga ndenge bazalaki. Toboyi biso bawana, ezali etango ya état de droit. Mboka na biso ezochange. Fatshi batindi ye mpo na biso, mpo na mboka oyo apetola yango, atiango na Fatshi. Merci vraiment oyo tu abongisi biloko na ngai plus 243 97 360 50 14, plus 243 97 360 50 14 WhatsApp. Merci, au revoir, à bientôt, ciao.